Mokonzi. Pour ne pas s'enseigner à Pâques. Tozana Pâques. Pâques ezali fête mokoyo. To célèbre quand on prend dans le coup na Yahweh. Est-ce que maintenant on dit Pâques on a pas tomber le boko. Papa Mamouké. Nani Mokonzi. Nani Mokonzi. Adete la balance maboko makasi ne korangai. Nazotanga ni Nzambe. Nazana Mokanda de Chroniques 30 verset 6. Totangi na kombo na Yesu Christu. De Chroniques 30 verset 6. Totangi na kombo na Yesu Christu. De Chroniques 30 verset 6. Le coureur parcourut tout Israël et Juda avec les lettres du roi et de ses chefs. Et conformément à l'ordre du roi, il dit Israélites, revenez à l'Éternel, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, afin qu'il revienne à vous, rescapés de l'intervention du roi d'Assyrie. Ne soyez pas comme vos pères et vos frères. Ils ont fait preuve de fidélité envers l'Éternel, le Dieu de leurs ancêtres, et il les a livrés à la dévastation, comme vous le voyez. Ne vous montrez donc pas réfractaires, comme l'étaient vos pères. Engagez-vous envers l'Éternel. Venez à son sanctuaire qu'il a consacré pour toujours, et servez l'Éternel votre Dieu, pour que son ardente colère se détourne de vous. Si vous revenez à l'Éternel, vos frères et vos fils seront l'objet de la compassion de ceux qui les ont déportés, et ils reviendront dans ce pays. En effet, l'Éternel votre Dieu fait grâce et a rempli de compassion, et ne se détournera pas de vous si vous revenez à lui. Mais pour la si vous allez tout le monde de là, pour notre passion, merci Zambé, Namokolo Kitoko Pesi Biso Yahweh, Yahweh Bakangi Beglesia, mais Bakangi Biso Bokani Abiso Nayote Zambé, Bakangi Aboka Baporte d'église, mais t'es pas la solo, et Zali Biso Banano Zambé, Bakite Kumisakaote, Bamia Kumisakaote Zambé, et Zali Biso Nato Kumisakaokolo, et Tika était la Tonga de l'eau, Combo de Kumisame Pambo Mariboro Bakombo Nyoso, Tika était Pambo la Moko la Moko Zomine Sikaolo, Tika était Kolo visité Seigneur Jésus, oh non, son combat Maloba, oh Seigneur, Totiki ne son amour pour l'aïo, et quand tu as du chemin Kolo Kito le Belabiso, au nom de Jésus-Christ, Amen. Amen. Bien de mettre au sol la Manatina Pâques. Pâques, célébrer quand on prend le coup de Nzambe. Yangwana tina to fête à Pâques. Parce que ce qui est sous Massia, Akufakate, Pese Kwakate, mais non, moyen de bandakota to la colère sous Massia, ezate. Yangwana to célébrer Pâques na tongo lelo. Parce que la Bible est sur le Bahawete. Pâques est célèbre pendant le coup de Yahweh. Ma comment lobby, bana Israël, bon sang de la Yahweh, Zambé Abraham et Isaac à Israël, peut-être yépe à sang de la Bino. De Kolongaï, Osana peut-être qu'elle n'a qui m'a si canan Zambé, Osana peut-être au sol à quel homme se pela qui Zambé. Mais Zambé n'a tonga lelo, à Zombengayo, peut-être au sang de la Yahweh. De Kolonga, on soit décision, y'a qu'on sang de la Zambé la bombe inayo. Ngana sakane sika mokote, ngana lala nonda kumokote, me yomoko yebi, mabenu no salaki, erani no salaki, o memaki mo sika na Nzambe, me Nzambe na tonga lelo, asobe ngayo, peto songela ye, ndeko na nga mama na ngai, papa na ngai siko sali, o salaki mabe obungaki, Nzambe na tonga lelo asobe ngayo, alobo songela ye, alobi, Babongisa, vous allez te le corps papa Nabino, Boye pas Nzambe, Zamba Boulou c'est Sikanaye, Zamba Sale Nzambe, Poete, Kanda Nzambe Sala Nikolo na Yote, Nekonanga to Zoyoka, maladie comme tout temps pour la télévision, Ozo fait
bakokoma bana bakretien bandeko na biso mindele na bato mundu malade eza koboma. Peut-être tokendaki mosika na Nzambe, peut-être tosala makambo lobela esepelaki Nzambe te, mais Nzambe na ntongo lelo azobenga yo ozonga epai na ye ndeko na ngai. Oke kote nini? Bible ezoloba kozanga Nzambe tokosala eloko moko te, mais tika nga nayebisa yo na ntongo lelo peut-être yo mpo okendaki mosika na bandeko bazokufa toleki bango na nini? Maladi wana ezopesama na mopepe ndeko na ngai. Ata otie kashne, ata sukoli maboko, yango te nde solution. Solution eza Yesu Masiya ndeko na ngai. Oh ndeko na ngai, matango lelo nakoyebisa ete osongela Nzambe. Mokili ezofrapame na bato bazokufa, me yo olingi kaka kosongela Nzambe te ndeko na ngai. Mokili ekopesa yo nini? Bato mbongo bazokufa, tuta mbongo ebele azokufa kufi na maladi oyo na bona ngo tanga kombo na ngo tanga fona tombo la komba Yesu Masiya. Alléluia, il est vivant. Ndeko na nga na tongo lelo nakoloba na nga mingi te, na message na nga eza kaka ete osongela Yesu na yo. Alléluia. bamusula lobi lokola kangi eglise seke esili Mwana la lingana wake d'église, c'est que la femme est en daku. Ande kona ngai. Église, eza sikara to sanga na kapoto kumbi sanzande. Mais église solo zande. Alléluia. Est-ce que l'église to sanga ngo soki baki te zoloba? Et soki ba prik zoloba? Ba tolo magazana ezanga na yo. Yangwana na tongo lelo. Lokola okmoni lo ba kanyi be église, obi ça va. Tikana bandako teka na nga pena bien po église eza suste mais kona ngai Nzambe azoyebisa ete songela ye na tongo lelo. Alléluia. Lokola bakangi ba église yo sikoyo est-ce que bakangi monoko na Nzambe? Na minute oyo moto olembaki nga na ekoyebisa ete esengeli otelema, esengeli otelema okumisa Nzambe na yo, otatola Nzambe na yo, parce que eloko moko te ekokokabela na Nzambe. Alléluia. Bakangi baeglise na bakangi koyokani na yo na Nzambe te, esika ozali okobelela Nzambe, Nzambe akoyanola yo. Il est vivant. Soki bazongeli Nzambe, Nzambe akokitisama na ye likolo na bino bien-aimé, Nzambe akokitisama na ye likolo bavi na biso, na bandeko na biso bazomona pasi, na bandeko na biso bazokufa, Nzambe akokitisama na ye. Alléluia. Est-ce que Yesu na corona nana leki? Corona eyeke fa Yesu to Yesu mutayani boso corona nayokayo loba Yesu Masiya oleki corona na makasi. Corona kosala nga eloko te pwete na ndimeli Yesu. Alléluia. Yango wana na ntongo lelo mutu nyonso azobanga, mutu nyonso otambola na eloko wana basukela maboko wana badesinfectant na bandako nyonso ekomi kaka batie mai liboso, sukola maboko, sala boye sala boye. Mais est-ce que sukoli motema na yo? Ozobanga maladi mozobanga masumu te, ozobanga maladi mozobanga kokosa te, ozobanga maladi mozobanga kindumba te. Ndeko na ngai kukata na tongo lelo yomutu akendaki mosika na Nzambe osongela Yesu Masiya. Ozo ndeko na ngai otika mabe tozali kofete Pâques. Pâques ezali feti oyo tosalaka ngo na lokumu ya Nzambe. Yango wana bato ebele babosanaka Pâques ezalaka na ntango ya Noel osombeli mwana bilamba, me na ntango ya Pâques ovandi na ote ndeko na nga esengeli ofete feti oyo. Alléluia. Parce que Pâques efetame mpo na lokumu na Nzambe. Yango na mosakoli mpona mazolo balobi Pâques ezali grave na motema na nga, ezali réunion moko eza na important makasi, ezali réunion moko esengeli biso bakristu totombola
na Yesu Masiya. Alléluia. Le Konangai, avant de silisa, na otangelo ka verset. Bible ezobisa biso boye. Soki molimo oyo esebwisaki Yesu na katikati na bakufi, eke molimo wana esebwisaki Yesu na katikati ya bakufi, yebango soki molimo wana ezobika kati na ye, yebaki kopesa yo mpe makasi. Na ntongo lelo posa na ngai eza ete molimo wana ekota na kati ya vina. Alleluya. Posa na ngai eza ete molimo wana banda kotambusa bomoi na yo. Luka molimo santu, luka molimo Yesu Masiya, yango nde koprotege na bamaladi nyonso, yango nde kobatela vi na yo, yango nde kozala na yo libela na libela ndeko na ngai. Longola kobanga talela Yesu Masiya, pesa Yesu bomoi na yo, songela Yesu Masiya. Yo moto akendaki mosika na Nzambe, yo moto asalaki mabe, ntango yango ozwa décision, ozwa décision. Ngai leo nakoteya, peut-être elobi nakoteya te, soki Nzambe asungi nakokoya, mais lelo na baeglise bakangi, mais yo sikoyo tika ete makambo nyonso bapasteur babanda koteya yo, obanda mpe kobandela yango na ndaku, obanda kotanga Bible na ndaku, obanda kosambela ndeko na ngai. Na ntango lelo Nzambe azobisa ete ozonge epai na ye. Zongela Yesu Masiya, zongela Yesu Masiya. Ozalaka mondimo bandaki kosambela mpo na bato, mais sikoyo eglise ekangami, yo sikoyo na Nzambe. Selek azo na Nzambe, zo décision otambola na Yesu Masiya. Ndeko na ngai tozofete Pâke, yo misusu nakoya tozopartage na ntina Pâke, Pâke tosepakango mpo na lokumu na Nzambe. Na bakristo ebele banegligeaka Pâke, soki Yesu akufaka mpe sekoka te, me ngana moye tomonana, ngana moye tomonana. Yango na ntongo na biso ete Pâke toza kofete, zala moto esengo ndeko na nga, Nzambe abatela na maladi ezobeta mokili, Nzambe apesi yo pema, Nzambe aza koprotege yo. Me mpo na nini okovanda kimia? Nazala poso mutu mo abetela ko Yesu maboko makasi, abetela ko Yesu maboko makasi. Opesi Yesu eloko moko te, me Yesu abateli ndeko na ngai. Yango na Pâke oyo ezolakisa ete maloba nyonso Nzambe aloba eza solo. Alleluya. Ke Yesu atikala jamais kokosa, alobaki aza na makoki ya kopesa bomoi na ye mpe ya kozwa yango. Yo mokristu lokola elingi nga, yo elingi nga mingi, yo okufela, oyo okufelaki nga ye. Yemba alleluya ye, aina lingi kole ye, Yesu Masiya. Alleluya na Yesu, Yesu. Ngana lingi Nzambe nanga, alleluya. Bakofinga biso mpona Yesu, bakotonga biso mpona Yesu. Amen. Oh, amen. Badimi na Yesu, toyembela Masiya, inasukaliwa. Oh, Yesu. Oh, amen. Oh, Jésus. Kono to epai na yo Nzambe, yewe tokendaki mosika na yo, me tika ete kufa mpe lisekwa na yo ezongisa boyokani entre biso na yo, biso bana no Nzambe. Yewe kotala masumu na biso te, parce baki kokufa mpo masumu elekaki Nzambe, kopesaki biso bomoi Nzambe. Tika ete mwana no moko na moko azobila esika ekolo, opesa makasi ya kobelela kombo na ntongo
moko konzambe azwa décision azongisa relation entre ye na yo papa kolo moko takokai na yo pambola radio oyo epesinga espace Seigneur Jésus pambola bana no bayoki maloba no Seigneur Jésus tokasa mokano no lobi toya totokola kawa lokumu no Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. L'équipe eza kokomprendre nga pambola bango insiste biso zala na biso tout la journée lelo pesa moko na moko pesa motema na ye tika te boyokani entre biso na ye zongo malamu na kombo eleki bakombo nyonso kombo Yesu Masiya. Amen. Amen. Betela kola na moko kombe kona ngai azana bongo. Alléluia. Merci Seigneur Jésus.